O mama ye, mama nalobi, mama ye, telema bondela, tolo na se, butu mpe na moi, kolemba te mama, telema bondela, bisika nyonso ozali. Voilà, en tout cas, bo excusez biso. Hein, bo excusez biso vraiment mbote na bato nyonso bolandaka biso, hein, na ba chaîne na biso ya internet partout dans le monde, bolandaka biso na ba plateforme nyonso. Bo comprendre que non, Imer eza bien te. Hein, yango bomi na bandi pene émission oyo, mais na respect nazala nango envers bino, na kozanga kopesa bino mbote te. Donc mbote na bino bato bozwi bako ya kolanda biso na émission na biso 100% analyse. Donc c'est bel et bien Gallo Promise Gaël Neftali, la casquette de la presse congolaise. Donc toye juste kaka tomeka mpe kosolola makambo oyo ezose passer na kati ya mboka, toyebi te soki tozokende wapi. Et là je vais saluer d'abord des personnes oyo bazosoutenir Gallo Promise Gaël Neftali. Là je vois directement Maman Anne Kalambaye, Maman Anne Kalambaye tolo na se, na pesi yo mbote, balobi tolo na se TV ne tombera jamais. Donc mbote na bino toza toujours kaka na idéologie kaka ya 100% analyse. Naza na ndeko na nga moko asala na théâtre, Zuna, artiste Zuna. Donc na ye aza mwana mboka, aza patriote. Donc na ye tokomeka mpe kosolola à propos ya décision oyo ewutaki bongo kopesama epai ya mokonzi ya mboka, tata ya ekolo Félix Tshisekedi, nayebi te Antoine. Voilà, mwana mboka nazobi mpena awa, mwana mboka parce eza 100% analyse. Mwana mboka Zuna, mbote. Mbote ndeko. Boni santé? Santé eza nango pepele na ngoluka ya Nzambe. Yo coronavirus na ekomeli yo te? Oyebi nano bata ndenge mpe nanga mopa olobaka vraiment mpenza na Congo mpenza coronavirus ekia so coronavirus ezalaki mpenza, mais danger. Donc olobi soki mpena coronavirus ezalaki ya seke danger. Donc c'est que selon toi coronavirus na ekomi te? Non, ekomi te. Sikoyo coronavirus na ekomi te, comment président de République peut prendre des mesures pareilles? Bon, peut-être azwi avec koma mpona boyi ntango oya kokoma yango, azwi avant ekoma. Mais selon ngai, nalandaki mpe bachaîne moko ya mindele, mpo tozalaka mpe, il faut tokotaka mpe Google. Tokotaka mpe, totalaka makambo ebele. Nalandi chaîne moko ya bamindele, balobi baanalyste baanalyse, babi selon bango pays tropicana na Afrique, virus wana corona ekokaka kovivre na chaleur ya 20 degré te. Voilà, moi aussi nga mpe. Donc eza impossible evivre na Kinshasa mpo bamoyo ezalaka. Donc virus wana ekufa mbala moko. Mais naza surpris nde balobaka ekomi déjà. Mais sikoyo ekomi awa, qui a fait des examens, des analyses oyo balandeli, banani oyo bayebi ke non, virus wana ekomi awa? Parce que jusque là toyoki kaka ke non, on a détecté 12 cas. Tomoni place balakisi bango te, toyebi te est ce que 12 cas ngo badétecté eza vrai. Ah, eza bakomona na bango, bango mo basali 12 cas. Mais mpo na nga, selon nga, nazoloba selon oyo nga namoni, namoni na ka moko te. Po totalaka mpe bachaîne na biso, totalaka bachaîne na biso nyonso tu elekaka awa. Soki vraiment totala yango na bapays ya mindele, soki badétecte motu moko aza na coronavirus ou bien badétecte bato baza na coronavirus, bazolakisa bango na télévision. Mais biso jusqu'à maintenant bazoba kaka na Kinshasa eya frappé na coronavirus. Maintenant tomoni yango te na TV, ata motu moko tomoni te na TV. Mais quel est votre souhait par rapport à tout ça? Nanu tomoni motu moko te aza frappé na coronavirus, mais bazoloba kaka tout ça, tout ça. Souhait na eza nini? Te, souhait na ngai eza lokola balobi nde bazobatela bato, ekoki koya. Mais selon analyse na ngai nasali, selon mpe ndenge nalandi baémission ya bachaîne wana ya libanda, bango mo balobi ekoya na pays tropicana te. Donc na 20 degré virus wana corona ekoki komanifeste te, ekokufa. Ya lokola virus ya sida, so bazwi makila wana ya moto aza na virus ya sida, batiango libanda inta makila wana, soki eleki mopepe, virus ya sida ekufaka. Donc eza lokola coronavirus, soki ozwi chaleur ya 20 degré, ekufaka, ekoka soki koexiste te, selon baanalyse, baanalyse te wana basali baanalyse. Voilà, apparemment tokomi kokende déjà contradiction moko boye, parce que bamakambo oyo tozomona ezosalama ailleurs eza oyo ezosalama awa te. Alors on a vécu en Europe, des gens sont mis en quarantaine par rapport ya kozala protégé contre virus wana. Mais biso awa tozwa nanu premier point ya président de la République, il a interdit tout rassemblement de plus de 20 personnes. Nayebi te, comment expliquez-vous cette histoire? Bon, a interdit yango mpona ya soki coronavirus ekoya, mpo bato bazala nano. Déjà soki, déjà mesure de prévention soki ekoya. Mais nano eye te. Te, selon nga nano eye te. Selon yo nano eye te. Siko président de la République, message wana lancé pour quelle cause? Mpona soki oya. Wana nayebi te ndenge alance yango. Le président de la République, natalaki ye na TV, alobi ke toza na soki 7 cas awa. Mais na 7 cas wana, nga namoni yango nano te. Nakoki koboya ye pe te mpo aza mokonzi ya mboka. Oyo alobi, il faut tokotala yango soki eza ya solo. Mais ngai natali nango na chaîne moko te balakisi moto aza na coronavirus. Voilà, déjà ça prouve que non, on a des doutes sur l'idée que coronavirus est comme déjà na kati ya Congo. Ah, déjà ils ont pris ça, déjà ba doute, parce que ce qui comment qui tout le monde a ba cas déjà oyo, ba cas oyo ba détecté même dans les médias, tout le monde a peu d'informations qui comme na biso. Donc si longtemps qu'on n'a pas reçu des informations en provenance des part et d'autre à propos ya ba cas oyo wana ya coronavirus, donc c'est que na mboka na biso coronavirus nano ekomi te. Président de la République, tout ça, toujours un message à président de la République. Il a interdit l'école pendant 4 semaines. Déjà 4 semaines, c'est presque un mois. Mais évitez tout ça en retard, il y a l'étude, tout en avance. Bon, pour la classe, partout peut interdire, même en Europe, on a interdit classe pour 4 semaines. Bah, hein, et ça, En Europe, il y a 4 semaines. En Europe, il y a presque 4 semaines. Puis, bah, mais est-ce que 4 semaines, il y a 20 biso? Bon, il y a biso bandi sima na bango bako modifier. Donc calendrier za il y a biso bandi sima point. Calendrier za ka bato basala ngo bango ka pe bako modifier ngo ça l'autre. Wana calendrier ya école wana. Si vous protéger biso on azomona ke babi église, bar. Tout ça non analyse côté wana. Église, bar, école, université. Tout rassemblement de plus de 20 personnes. Mais tout le monde a déjà que non, tous en ont exemple mon terre. Point moko. Point moko. Tous en ont église. Sur nous débattre, tout débattre dans l'église. Voilà, tout dans l'église. Église. Église pendant 4 semaines et fonctionnait. On voit il y a d'autres pasteurs place batia église, ba planter église bango ba louaka, ba futa loyer, tout ça je ne sais pas. Pendant 4 semaines on a recette dans les années. Pour la fin du mois, après ça résultat n'est pas bayard na ye. Et puis il y a d'autres églises ba futa ba taxe na bango. Parce que moi, oh, pendant 4 semaines, résultat na bango ils ont face à l'État congolais. Bon, selon les ba, ba, ba interdit ba église pendant 4 semaines, il y a liboso taxe. Et là, l'État me donne ba, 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 salaté. Taxe à moi, donc, ba, faut tâter. T'es, on a taxe, l'État touche taxe, t'es. T'es, mais C'est t'es, pas touché t'es, taxe, t'es, à moi, le t'es, taxe, yoka, faut yoka. tâter. Ndenge déjà dit que l'activité salamaté. C'est le taxe paye, faut Non, tâter. ah, il n'a pas prononcé ça. Non. Il fallait pas prononcer. Non. Il est mort. Dieu sanga tango bato taxe ba oyela yo. Autour na bango activité mo te salamaki. Mokonzi mboka baki activité mo te salama. Non, faut tamino taxe ndenge ba sala le côté. Mais pour la taxe wana nena lobi pour les l'État. Place ba planter ba église na bango wana. Lelo mingi to sala ba majorité ba mapango mingi ezaka. Nkolo nango so azaka te. Surtout tellement mapango ebele na Kinshasa ba bikolo nango ba rasuté. Et comment ba héritier? Ba héritier wana mingi pe na kina wa misala malongo ezalaka te. Voilà. Ba mo zela na suka sanza locataire afuti mbongo. Après ba mbongo na ba kaboli ba vivre nango. Sikoyo tango l'État alobi ke église eko fonctionner te. Église eko futa loyer ndenge nini? Bana wana oyo oyo bakoma totiaka bana te, totiaka mokolo lupango. Mokolo lupango na tato mosala malongo ezalaka su te. Adépendant Amo, na loyer. adépendaka na loyer ndenge wana, mbongo ndenge wana, alesaka bana. Alesaka bango su ndenge. Moto ozoluka bana bakufa nzala. Maintenant, par rapport à ça, analyse, il y a membre église, il y a fermeture église, par rapport à ça, demande que vous avez na gouvernement. Demande na ngai, bakangi église, batiki zando. Ok. L'église, pasteur azalaka liboso. Biso bato tozalaka na awa, tozalaka pe pembeni te. Voilà, na, yoka question, pardon. Na église, na zandu, place d'une population ebele. Zandu. Alors s'il faut ba, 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 ba fermer le moment entre église Zandu. na zandu, donc voilà, merci, les messages passés. Yebisa ngai tala, eza lokola toke na Pascal. Population eza na Pascal, na église moko te kozala nango, hein. Voilà. Population eza na Wenza Ngaba, na église moko te ezala nango, hein. Population eza na nani, na Wenza Bitabe. Église moko te kozala, ata kuto babe église yango ndenge nini esalaka ba plein. Église moko te kozala population wana. Même na grand marché, même na Gambela. Batiki bazandu, babi bakanga église. Au moins te bazokupisa ba mikolo mpongo na banzala. Voilà, tozo sikoyo, deuxième point, il y a terrasse. Ba fermeture à la terrasse pendant 4 semaines. Sikoyo, ils ont la terrasse qui fonctionnera chaque jour. Église, ils ont un jour, mais terrasse chaque jour, nuit, soir, nuit, soir. Ce qu'on a évité. Comment expliquez-vous? Bon, église, il y en a une, tout le monde église, tout comme une, bah, Terrasse, bon. Na bar ezalaka mokolo bar, mokolo bar azwaka mpe travailleur, asalaka travailleur wana, alesaka famille na ye na mbongo afutaka ye na bar. Activité moko te eza su na bar. Est ce que mokolo bar na suka sanza azala makasi ya kofuta travailleur wana? Azala nango te. Est ce que mokolo bar, place wana patie bar, aluwaka yango, est ce que afuta loyer wana? Afuta te, asikoti mbongo te. Ndenge afuta te, perte ezala nani? Perte ezala Il y a aussi d'autres, il y a aussi d'autres bakolo bar oyo baplante bar na bango na bapanga, bato bafutelaka mpe. Majorité ya babar oyo ozomona wana, majorité ya babar, 100 ya babar, 99 eza baluwaka, baluwaka besika na 99,5 baluwaka. So totiki virgule wana nde ya 5 wana nde bamikolo ndako. Alors bakofonctionne ndenge nini? Brasserie, brasserie oyo batekaka masanga, bango natanga kombo te mpo ya so natangi kombo eza publicité. Bango bafutaka mpe taxe na bango ya leta. Bango eza batravailleur oyo bafutaka bango na batravailleur wana mpe bafutaka bango, bafutaka baloyer, bafutaka, balefutaka classe ya bana na bango, balesaka bana na bango classe. Babi basuspendre classe, kolia jamais osomona basuspendre kolia, parce que babike tosuspendre kolia, senge tokokufa. Mais non, tozwa kaka ka ya République démocratique du Congo. Tozobutaki koleka na basaison mo ezalaki baaffrontement mamoka ya politique. Déjà population congolaise, déjà 2 jours na ndako, déjà bando supporte te kaka mpona affrontement moko, kobunda mpona kimia, surtout na makambo etali politique. Maintenant bayeli biso sikoyo point moko boye, coronavirus, 4 semaines sans activité. Est ce que population congolaise azala mesure osupporte yango? Papa, na baso nazongi nsima, bane oyo ezalaki wana, ntango banda oloba ville morte, ville morte, banda osala 2 jours te. Soki esalika jour moko, bato badole lobi tokotia ye mbongo te, lobi totekaki te, lobi tosalaki boye te. Mais sikoyo 4 semaines, 4 semaines wana mpona bato bakufa ou bien bato babika? Puisque neti par exemple ngai naza, nasalaka na bar, naza barman ou bien naza serviteur na boîte, dans un boîte quelconque. Sikoyo basuspendre yango na suka sanza. Oza na bana na ndako. Naza na bana na ndako, naliaka chaque jour. Na suka sanza kutu classe mpo basuspendre classe, tokipe te, naliaka chaque jour. Mokolo ndako na nga, place nakutelaka, il faut nafute mbongo na suka sanza. Bana na ngai il faut baliaka chaque jour. Moi teke babomi na nga. Les Européens. Omoni, omoni idée wana eza malamu kosala bongo mpona koprévenir bato, mais il faut oluka nasali bo na suspendre baactivité oyo, eloko nini nasaleli bango? Omoni, na Europe basuspendre makambo ebele, l'État azoprendre bango en charge. Alobi baloyer na bango. L'État azoprendre bango en charge. Biso mpe ozosenga na l'État azwa mpe bamako na biso ebele en charge. Oui, l'État azwa biso en charge. Est ce que oza sûr na eloko wana eza possible na Congo? Non, tout est possible à celui qui croit. Président de la République aza lokola papa na biso, aza lokola te, aza papa na biso, aza papa na biso. Ye moto alobi ke tosala boye te, tosala boye te. Ya ye nde moto akozwela biso solution. Mpona ngai, ndako na kofuta ndenge nini? Ngai bana bakolia ndenge nini? Ngai nasalaka na bar, kolia na nga, vie na nga mobimba ezalaka na bar. Sikoyo basuspendre bar wana, baactivité esalama te. Ndeni mokolo bar akofuta ngai? Mokolo bar ndeni akofuta loyer place oyo tosalaka? Moi te, bameka na korevoir eloko wana. Voilà, donc c'est-à-dire gouvernement mais qu'un peu qu'on revoir la décision là pour ne pas nuire de vie des gens, hein, parce que biso na Congo boyebi nde tovivaka, tovivaka na système ya taux du jour. Place bakoki kokata eza bazandu. Bazandu. Mais soki bokati te, botiki bazandu polele, botiki biso bataxi bis transco. Combien de personnes? Mpe bato batelemaka, omona bato batelemi, bakokende bis so frein, omona otuta mpe motu, otuti motu mpe nini, omwa mpe motu mosusu ah mpe botuti na bandoswana koswana, ntango ozoswana basoyi wana ezoleka, ozomona te ke solution kutu. Donc il y a des aussi, il faut comprendre, il y a des points oyo bango peut-être ba négliger ya kosala ba fermeture nango, baki kotouche bapoint mosusu oyo kutu eza kutu ata na barapport. Yebisanga neti bar, bar jamais ozomona na bar bakangami boye, mais na bisi bato bakangama boye. Jamais omoni na bar bazotambola boye. Na bar, na piste babinaka na bango, mais na bar bato bavandaka distance. Mais na wenze, kende na wenze, kende na tour na wenze, omwa bato baolekala boye: "Papa, lekisanga, papa, lekisanga." Omwa mpe surtout na grand marché, moto asimbi charlot: "Keba, nasimbi mafuta, keba, nasimbi." Tala sikoyo baluka bokasi asimbi mafuta, okima okolekisa nzambe mpona lekaka charlot. Omoni, ameka un peu korevoir décision wana. Eza mabe te, eza malamu. Aza papa na biso, biso bana na ye tosalaka na bar. Biso bana na ye tosalaka, tosalaka te. Bamapango bapapa batikela biso yango, ekoma entreprise na biso. Sikoyo soki bato bafutelaka wana baosala activité te, est-ce bafuta biso na suka sanza? So bafuti biso te, tolali nzala premier jour, deuxième jour. Ngai nde naa boye, nakobanga age oyo nakende nasimba lisheti mpona kokata moto. Nakobanga age oyo, so babakisi nga susu 15 ans na prison, nakokufa. Sikoyo na bano ya mike, bano ya mike, jamais koexpliquer mwana ke mbongo eza te, Président apekisi baactivité. Ngai naosala te, mbongo eza te. Mwana wana aza nakoyoka okutu te, ye aza naposaka alia. Sikoyo ntango kopesa biloko ya kolia te, ezoluka maladi na nzoto ya mwana ou bien ozoluka vi bomoi na nzoto ya mwana. Ameka mpe korevoir makambo wana, badécision. Voilà, le président de la République, c'est un peu de revoir la décision parce qu'on a dit que sur l'état des droits, on a droit aussi à demander quelque chose quand ça ne marche pas. Quand on a vu que Logomoko est réussi par rapport à mode de vie na biso, on a droit aussi à demander que non, s'il faut essayer un peu de revoir d'autres points par rapport à la décision, tant que président de la République, chef de l'État, le numéro 1, le garant de la le nation. Garant de la nation, le numéro 1 de la République démocratique du Congo. Selon kolandisa makoloba na yo, olobi ke non, coronavirus na le comité basali mesure de prévention de sorte que ekoma te, mais durée eza 4 semaines. Alors tu peux nous dire, après 4 semaines, qu'est-ce qui va arriver après 4 semaines? Après 4 semaines wana, nayebi te. Après 4 semaines, ndenge nalandaki président alobaki, baanalyste ya médical bazosala baanalyse, bazosala baenquête, bazosala, baluka solution oyo bakoki kozwa. Alors eza bango nini, baanalyste wana ya oyo ya bamédical, bango ntango bakozwa solution ya bien, bakoprésente yango liboso ya président wana, bako kozongisa biso na situation na biso ndenge tozalaki, ou bien bakoloba te, tocontinue susu mwa 2 semaines. Wana etali nga te, etali baanalyste wana nde président alobaki, bango nde baza koétudie makambo yango. Voilà, selon yo eza ke coronavirus nani ye te, selon d'autres personnes que non, corona déjà c'est te connu. Selon ngai, coronavirus nano ekomi Nano te. ekomi te te. Mais te, ekokoma. Mais naza na badutu nango. Mpona nini? Mpo namoni eloko nyonso tu, même na Europe, ntango balakisa mibe biso awa, so balakisi, so babika eloko ekomi boye, ezalaka mingimingi babengango nini, bazolekisaka message moko ya lokuta, bakokosa bato. Eloko moko ezisaka te. Mais soki balakisi yango bato na image na TV, balakisi: tala bato, tala bato, tala bato te, tala place tel baza nango, babombi bango place tel wana, nakomona d'accord. Mais nazoyoka kaka, mais namoni nanu te. Yango wana eloko ezoconfirme te ke non, coronavirus ekomi. Mpe lisusu eloko ozo nani, natalaki ngai, natanga chaîne yango awa eza te, mpo na mwana so natangi chaîne yango, baluka bafuta chaîne yango mbongo. Ne biso otangi nkombo na chaîne yango, eza chaîne ya bafrançais. Baanalyste na bango baanalyse, basali baanalyse, babi ke virus wana, coronavirus wana, ekoki kovivre te na chaleur ya 20 degré ya moi. Donc soki tokomi na 20 degré ya moi, efe ekufa. Alors soki moto ya liboso aye nango, moto ya mibale aye nango na coronavirus, ntango soki ya moi eza jour wana ekufi déjà. Moi eza combien de degrés? Moi ezaka plus de 20 degrés. Donc nous dans les 30 quelques. Moi ezaka plus de 20 degrés. Donc soki moto aye nango, ata moto aye moko aye nango, soki 36 degrés. Soki moto moko aye nango déjà, soki kaka moi wana, degré ya moi wana ebeti, ebomi nani, virus wana. Donc c'est que kisi na biso déjà oyo faut retenir, kisi na biso ya coronavirus eza dans moi. Moi na bapapa na biso, na mama na biso, ndenge balakisa biso Kongo bololo kaka. Kongo bololo. Mela Kongo bololo, tokisa Kongo bololo, mela. Voilà, maintenant qu'est-ce qu'il faut retenir sur tout ça, dans l'ensemble de tout? Parce que tomoni ke no na baeuropéen bazwi mwa bamesure moko boye, kolia na bango eza assuré, loyer, bafacture, tout ça. Mais biso ah, rien n'est encore assuré, mais bainterdire beaucoup plus, beaucoup des activités. Parce qu'on a évité, faut tokomokende na suite émission na biso. Eza émission moko kaka analyse, ekoki mwa minute ebele te, de peur ke bakonzi ya mboka batia biso miso. Donc tozwa kaka dernière point, qu'est-ce qu'on doit retenir sur tout ça? Eloko to retenir kaka eza tosenga président na biso, notre papa, notre garant de la nation, président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Papa, oza papa na biso nyonso tu. Papa, meka korevoir ka oyo. Biso motu tosalaka na bar, biso motu tosalaka na bar. Tolesaka famille na biso, tolesaka libota na biso. Ndenge bosuspendre baactivité wana, est ce que bana na biso bakolia na ndako? Est ce bandako tofutelaka biso, bapapa basila kowa, batika eloko te biso, bandako tofutelaka, est ce que tokofuta yango? So tofuti te, mokolo ndako, bakolo ndako mingi bakoma mbongo oyo biso tofutaka na loyer, bango nde bakoma olela yango na mois. Alors meka korevoir ka wana. Soki ata tozonga mosala te, mais meka koluka biso ata solution moko ke lokola tozosala te, tokoki kobonzwa nini, tozwa eloko moko, opesa biso ata eloko moko boye ke na ndenge tozosala te, puisque tokokufa. Toza bana na yo, oza papa na biso, tokolelela moto mosusu te. Ndenge balobaka, bakonzi ya mboka, bakonzi ya mboka, mais yo sikoyo oza le garant na biso, oza mokonzi ya mboka biso nyonso tu, oza papa na biso. Toyepano, tosengi yo, meka kokekoa ka na biso. Tosala te, tosala te un mois, bon, mais source na biso, tokolia ndenge nini? Bana na biso bakolala ndenge nini? Ndako ya bato tokofuta ndenge nini? Voilà, merci. Ezalaki bongo liloba na suka, non? Ezalaki liloba na suka, mais napesa mwa mbote. Napekisi babi bambote. Napesa mbote na bato, napesa mwa mbote na bato nango basoutenaka ngai. Napesi mbote na vie na ngai, ambassadeur Raymond Singa Singa, baambassadeur chef. Napesi mbote na ngai na Coxel Elia na kati ya Chicago. Napesi mbote na ngai na vie na ngai, collégien maître Bodo. Wana bato bato bakangi bango, baza mise en mobali ya Mira Mans na kati ya Orient na France. Napesi bino bambote. Napesi bapetite sœur na ngai, Mi Chantal Moubiayi, Mimi Mbala, la femme du patron, Mi Chantal Moubiayi, femme de Kibé. Merci, bambote na bino nyonso, toute place bozali. Gros bisous. Nde bokangami kuna bandako, biso tozotambola na biso. Soki mpe moyen ezali, bakofilme nga mpe nakoti kambela, bakofilme nga mpe nakomi paske biso tozotambola biso, biso biso na liberté. Voilà, c'est arrivé à la fin de notre analyse. Ezalaki bon analyse kaka tosalaki à propos ya décision oyo eutaki kobima bongo na nzela epai ya chef de l'État par rapport ya coronavirus. On ne sait pas comment on va vivre par rapport à cette décision, donc on demande encore une mesure de grâce na président de la République, ameka mpe korevoir d'abord décision wana, parce que toyebi te tokovivre ndenge nini. Ça n'est fini, Gallo Prince Gaël, la casquette de la presse congolaise, qui on a devant bino pour présenter bino moi émission et pousser biso surtout réfléchir surtout beaucoup plus pour notre biso tout ça en la République démocratique du Congo. Alors je ne sais pas quoi mettre là-dessus, quoi dire, quoi en parler encore une fois de plus. Ce qu'il faut retenir, c'est que non, de cinq mesures de grâce et pas à président de la République, parce que pendant un mois, tokolia nini, tokovivre ndenge nini, tokofuta baloyer ndenge nini? Donc qui mène en bino, si je vais saluer des personnes comme Sydney, Kevin, des producteurs les plus mineurs, producteurs mineurs. Le meilleur producteur, hein? Le jeune producteur d'Afrique. Non, jeune t'es mineur. Mineur producteur d'Afrique. Jeune, jeune, mineur. Dans le producteur mineur, il n'a jamais existé. Et puis aussi, c'est saluer Maman Anne Kalambaye, Maman Anne Kalambaye tout lancé. On a rappelé que nanga moi arrête pas mal. Ah, t'es ah, c'est émission. Bye, tout le monde. O mama ye, mama nalobi, mama ye, telema bondela.